Bonjour à tout le monde, c'est moi Gilmas. En tout cas, ça fait longtemps que ce l'olité, tout ça l'analyse était beaucoup comprendre les akaka école, école et kaninga makasi mikolo, tout ça na ba période d'examen, bino moko boyebi ba travaux pratiques ya ba université ezalaka penza na blagité. Il faut penda tout se concentrer makasi. Mais alors lelo na ye ko lobela penda ba Gaulois na ba warrior. Na makambo oyo noti kotala vraiment na réseau eza kopesa soni soni makasi vraiment na communauté na biso na yebi te soki en tout cas toza tempérance ya motema na biso eza pe na yebi te soki eza ndenge nini na kati ya bafani toza na bafani intellectuel toza pe na bafani o baza sage baza bayokaka eza na bafani o bayebi kosala introspection ya makambo pe na retrospection ya makambo toza pe na bafani oyo balingaka koyoka te ya bango soki balobi toza boye tokende boye batalaka malamu pe te makambo nyonso babwakaka il faut kaka mutu na bango nde bakumisa toza pe na bafani oyo ata soki akoprendre te akobanda naye kofinga kaka abandi direct kofinga soki kaka ekomi neti neti baza kopesela bango conseil abe babandi kofinga lelo eloko ekamwisinga elekeli nga makasi komona ete eza na bakroniqere oyo baza vraiment pro faire egola basali droit de réponse na mama si de jima pata mwasi ya weranson eloko elekeli nga na kamwe kutu komona mutu azwi mpenza audience audience akosala video ya kolobela bango mpenza bamakambo seke toza kokomprendre te différence entre ingratitude na mutu oyo alongwe eza na bato oyo balongwaka na borkestre me akei akolobaka mabe mpenza te aza na ye kaka boye azosala makambo na ye quel que soit le bien quel que soit le mal aza kotala kaka bolamu moko boye azwa koto oyo yango aza koavanse nango yango aza koevolue nango na vie na ye sa koloba lokuta ba makambo ya mabe mabe mpona ko kreche esika alongwe parce que toyebi musicien nyonso soko alongwe akoloba makambo kaka ya mabe tokomi toza pe na tendance ya bamusicien misusu soki balongwe ha ye akofinga eza na baoyo soki alongwe akofinga te eza na baoyo soki alongwe basala ye bien basala ye mabe makambo nyonso ezalaki kuna eza mabe sika ma pasteur mwasi ya Werrason aza kosala aza kosala ba mizma na ye chez elle na kati ya ndako na ye aza kosepela na ba musicien oyo bazonga na maboko na bango ye atake mama ye atake parent soki amoni mwana azongi oyo bazali kosolola lisusu te soit disant mpo na miziki me mwana amoni ke lelo tobwaka na biso tobanda tozonga na makambo na biso bana bazoya kotala ye baza kosepela mabe eza wapi il faut kosala emission ya koloba ke kaka balo e balobi kaka bato ya ingratitude il faut kaka ezala faire egola batikala jamais mwama wana atikali jamais koloba kombo ya faire egola me bino bozwi eza faire me bobandi mpe kozongisela ye alors nga naye koyebisa bino eza na makambo ebele oyo tufe tosolola me nakosala yango na mokuse na kati ya bavideo na bino botie seri na biso soki tyala mwana soit disant azobela asali ba AVC deux fois leo nakotuna c'est bien kolobela ye eza message qui est très nécessaire important pe capital na mutu oyo aza humain akoki kosala kosenga pe ba SOS basalisa c'est très bien c'est très normal mais mutu nyonso oyo alongwa na quartier la te est-ce qu'il faut azala kaka sous protection ya Koffi Olomide mutu nyonso alongwa na maison mère il faut azala sous protection ya Werrason mutu nyonso alongwa BCBG il faut atikala kaka nti ya kokufa na maboko ya BCBG biso bato tozalaka na bato tosali tosalaka tamusu na bato baza na bakompanyi baza na bato basalaka kuna soki mutu wana alongwe akomi liye kaka ti mokolo ya kokufa bosungaka ye natikala komona makambo ya boye te kosalisa mutu eza volonté kosalisa mutu eza volonté soki mutu aza epai na yo aza kosala epai na yo likambo ya mabe ekomeli ye soki boza ansire te okosala aide okosalisa ye me soki mutu
alongwa sheyo. Me boza boza kolobake wera soni aza ingra paske aza kosali sanani soki chala mwana te men nazo koprende binote. Eske mwana mwasi wana azalaka tuju na mezome soit alongwa. So muto alongwa. Eske aza nani wera soni aza liye kosali sa mwana mama mwasi wana timo kola kukufa. Je pense que eza obligatoire était eza acte sika imen soit accessoire mutoko sala. Wana mukola longwa ki batikala jamais koloba yezala ki ingrate alongwa na marque na ye. Eza na ba oyo ba longwa ba finga wera bangonde sika baloba ka baza ba ingra parce que baze koloba makambu ebele bele o eza ki nanzela te. Ezala ki nanzela te na sans se wana mutu nyoso o sok to longoli ba casquette na biso ya ki fanatisme. Bokoye ba etezana ba musicien ba sala penza ba longwa mezomer bana ba interview na bango par exemple faire ezana ba interview aloba ki ye akota azaki na mezomer ete alongwe na nini na quartier la te aloba yango to yebi yango me biso nyoso to lobaka malgré ça ki ataso ki awangani aza mutu ya mezomer to yebi na biso. Mais à l'oubaye yango, wana eza signe ingratitude. Bien que nga na somba ka feri, me wana eza la ki signe ingratitude. Soki toza ko loba penda, to longoli ba kaskete na biso, to bandi ko loba penda ba verite, wana eza la ki erere. Erere ko sala nzembo ne ya jalu, ya vie jalu. Erere mounene mousousu wa sala ki, soki eza lelo ko senga na pardo, entre fali, efe, fali pupa na kofi, to mwona ka makamu na bango, ya bango po nga eza la ka besi, bango ba yo kanaka. Entre Fali na Kofi bazio kanaka basala ka ba base soki moko azamu a base ba créer base ba balamusi la musu makombo na bango me bazalaka na bango bien me côté wera na e na faire gola ezalaka penza base ya solo za problème penza ya solo po moko sika ami kitisa biso moko tolobaka toza ba bantu nani mutako sala po ya liboso. Awa makamu wera fera loba deja ki ye mutu aza kofondateri, ye mutu asala boyi, oya aza vye jalo. Ngana nazolo baba makambu aloba, me makambu wana pe ezeko peze ko lakisa ki aza ingra. Nasanse wana. So ki mama oyo, ye aza koloba, izana ba oyo pe ba loba makambu ya mabe. Ba eriche pe ba loba makambu ya mabe. Ba tuwebele ba zona ba loba makambu ya mabe. Me basali nini, ba zonga na bango. Makambu wana eleka batika la jamais koloba limbi sanga no bazonga na marque na bango soki pardon basenga na eza na sima ya kamera metoebi ke lelo baza a bon terme na riche watanabe baza a bon terme na ba déplique na ba na nyoyo baza ebele ebele wana ba Fabregas baza a bon terme mesika soki mama wana alobi makambu na ye boye bino boleki bolingi kosalelango ba emission po bokomisa ngo susurando bozome mama kambo susu na nzela ya mabe parce que soki ba ko répondre lisusu na ndenge ya mama Sylvie soki bangonyo so babandi kosala défense lisusu ko défendre mama wana e ko créer beze munene entre faire gola lisusu na wera yango naza kosenga na bino ba fani ya faire gola bino ba golwa likambo nini oyo ezalaka penza. Na sukate botika makambu oye ko yako kreye lisusu probleme entre wera na erit na feregola ezana likambu oye ba lekisaka balobi ba lekisi me bino likambu nyoso ifo bolobela likambu nyoso ifo bolobela yango er baza ko yako repondre ezo bozolo ba lisusu bangonde baza ko banda soki botali bien makambu naza ko lobangana obaka verite. Nanyo mutu abandaki, o nani, marka uza abandaki, makambu wese neti kokita. Yango lisubo boye na makambu ya nani, ya mapasteri, bobandeli yango sika ba analize, erba koreponde, awa toza na posa ya kosala promosyo ya Casino de Paris. Boza na posa ya kosala makambu yote, ya kolobela makambu yote. Kombe de biye, eza sali ya 2000 plus, kombe de biye ete kami, combien éthicali yango ni fo kolobela bokoti na place na sala casino mino batu boza kolobela feri bokoti na casino de Paris botali nombre de billets soit boye bisi ba bureau rapprocho na ABC bino nombre de billets o éthicali bosale yango publicité mais bino olia ko sala makambwana bozoya kana ba droit de réponse oyo ekoteka sa billeté ba droit de réponse wana ekosombisa mutu billeté
Bato baza ko sepela na bino, je vous assure ba koyana ba concert wana te. Ezana bato misu baza na États-Unis, bazo ba kobenga bino ba bolobela boye, mutu États-Unis ko yakuna te. Mususu baza na Londres, na ba Belgique, ba bato wana ebele ba koya pena ba concert wana te. Baza ko tia bino kaka loyenge, menasuka boza ko bebisa unité o e falake erenye entre vie na e vie na leki na e. Bino bozo comprendre makambute. Chaque jour toza koyebisa bino makambu ya wera son. Ata soki bato basalele yango ndenge nini, balobele yango ndenge nini, boti kaka yango ele kaka boy. Bato ya kolobela baza ebele, ba polemike eza ebele, be boti ka polemike o eza kati ya wera na eri na fere gola. Boti kaka yango bolobela ka yango te. Parce que yango ekozala eza na impact, ekozala na impact munene. Ekozala na impact na ebite naza ko regreter naza ko mona pasi ko mona ete makambo za lai ko kende bien kaka biso ba fan nde tozoya susu kotia kaka nini bamburiema na kati biso kaka nde tozoya kotia songi songi na kati baloka biso so, ah makambo ngoza ekomi pasi pena makasi. To bundisa deja makambo, to sala mwanyo, so to sala promosyo, to sala promosyo ya fere gola, to komisa na nivou mususu, oyo deja asia kangi net. Sika bozako kitisa fere na nzela wana paske, eloko bozako sala, so yi botali bie eritye azako triye ba piyo ebele sima. Na malembe na kimia tri, eritye azako bunda, nandenge ase, azako aza kota na mitema batu mikolo na marke moko bwe mutu aza kukoprandre te. Eritia akomiko azoko ma deja la fa protege, la fa sheri ya mezo mele. Aozo nga na pozisyon wana. Sika zwa deja bafane, aza na bafane epa na kufiolo, epa karche, na karche la te. Aza na bafane na mezo mele, aza na bafane na ye prive. Bota la sike sika nini ezo kufungama, makambu ya eritye za kufungama. Eza kufungula pena makambu na ye. Soki bosali yerere, bino moko boebi bieke, eritye azako yemba bien. Eritye azo kompoze banzembu bien. Eritye azako beta ba konseri na ye propre. Soki bosali erere kaka muke, eko yako kreye eloko moko boe, obo kozala na inkapasite yako boma. Eko zala mwa, eko yako koma retar, eko koma trotar, ta oyo eza ta ya ko se concentrer pona ba promotion ya ba lobomo eza ko ya. Ta oyo eza ko se concentrer pona concert oyo eza ko ya. Bobo sana teke ba fani o nyoso ba ko ya na ba concert wana. Bozana ba fani ya quartier la te, ba fani ya mezomer, ba fani ya fali, ba fani ya buibwe. So yo bobandi susu ba kale wana paske ba fani ya fali na ya wera bazane ti ba sangani place moko. Mais si kaposo yo bosali ba kale wana penda kale koti eko yako koma na difficulté pona ba concert. Naza ko yebisa bino parce que sale ya 2000 personnes. Sale ya 2000 personnes, il faut total combien de billets et kami poto tekisa ba billet misusu na ndenge ya publicité et non kota na ba buzo ba polémique o ezanga mituna makolo. Ba konseri nyoso bango mibare ba beti, ezala ya wera, ezala ya fere. Eza ba konseri ya nini? Invitation, eza nango ya kofuta te. Yango mwape mkutu mutalo belango eza te. Paske vre konseri, eza oyo mtu wazako chalibaya. Konseri ya solo eza oyo ba wazako chalibaya. Yango ne bozako peze puissance, bozako peze temperature ya mtu. Tokolo banabiso ti lobi, oyo aza danje, oyo aza danje, oyo aza danje. Ba konseri wana mibale eza ofele. Ezaka ya kache, ba yeko bete la ba cercle moko kle, epu esili. So ki ba bino nyoso mouni ke boza danje. Bochi ya mabaya sika ba konseri na bino moko ka bochi ya ngona ba kote kuna. Totala so ki nanya kokoti sa koleka muninga. Na mukuse to bosa lango boe. A Paris, so ki bo mouni ke boko sa lango te. Bochi ka makelele ba konseri ya presidansiyel wana paske mutu nyoso ba ko benga eba konseri privé ya kokende ko beta. Eza ya makelele te. Ba jibe ba fana ba diza ba beta ka konseri. Ba benga ba bengi saka pe ba mouna ba makambwa boe. Sika bino ba tobe misaka ba lobome. Bozo sa lango ndire loko moko ya sika. Ngayi na yaka tujuna ba verite. Oya ko inanga aina. Me ba verite, ifo tika la ka verite. Ifo kolobe la ka batu ba realite.
ba conflit ya pamba pamba oyo bozo kotisa na vie ya bato ezo sala isusu eza ba conflit makambo ya kala miziki ya lelo ezo senga bongo te miziki ya lelo eza ba banina polemique loyale ya pamba pamba bo isusu te ngana sukeli awa a plus.